dans na biso sekoti tokosenga na biso nyonso totelema mpe papa déjà apesa biso nzembo ya ebandeli. Après nzembo papa moko akopesa biso libondeli ya ebandeli. Kwa tata ya mwana mpe tata molimo mosantu bayetoyaki na mokanda ya tata nzambe tokotala na mokanda na biso ya psaume de David ou bien loyengo ya bayuda. Tokotanga na mokanda na biso ya psaume de David chapitre 34 verset 2 jusqu'à 4. Psaume de David, chapitre 34, verset 2 jusqu'à 4. Ce qui t'ozui, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les malheureux écoutant et se réjouissent. Excellente avec moi l'Éternel, célébrons tous son nom. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que le malheureux écoutant et se réjouissent. Excellente avec moi l'Éternel, célébrons tous son nom, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoyoka banzemu ndenge bakoral bongisibiso na mokola lelo. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu bayetoaki na mikanda tata nzambe tokosimba lisusu mokanda ya tata nzambe na maboko na biso mpe na bayetoaki na mikanda te tokozwa babiki na bakaye po ke tokoma. Na ngongo sikoyo tokotanga na mokanda na biso ya Exode. Exode na Swahili tolengaka yango kutoka. Exode 20, premier verset jusqu'au 17e. Soki tozwi tokotanga na kombo misato ya bora. Mokanda elobi boye. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras pas d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punisse l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui s'est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne déroberas point. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.
Tokoyoka deuxième tour ya banzembo na biso, zembo moko moko. Na komba tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Papa anamaki malise bayatoaki nsima tobandaki na mokanda na biso ya loyembo ya bayuda au psaume de David. Psaume chapitre 34, tobandaki na verset 2 jusqu'à 4. Tolekaki na mokanda na biso ya Exode ou Kutoka. Exode totangaki na Exode 20 du 1er au 17e. Sikasikawa tokosenga lisusu tozwa bikanda na biso bomoi na maboko. Tokokende kotanga na mokanda na biso ya Docteur Luka ou bien Luc 15. Tokobanda na 11e jusqu'à 21e. Et puis tokokende na épître ya Paul au Rome ou bien Romains 12 17 à 21e lisusu. Ce qui aujourd'hui tokobanda mokanda na biso ya Luka 15 ou bien Luc 15. Soki tozwi tokotanga na kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu. Il dit encore, un homme avait des fils. Le plus jeune dit à son père, mon père, donne-moi la part de mes biens qui doit me revenir, et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné, où il disputa son bien en vivant dans la débauche. Lorsqu'il y tout dépensé, une grande famine survenue dans ce pays, et il commença à se trouver dans les besoins. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays, qu'il envoya dans ses champs garder les porceaux. Il aurait bien voulu se rassasier de s'arroger que manger les porceaux, mais personne ne lui a donné. Étant rentré en lui-même, il s'est dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père, et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fit, ému de compassion, il courut, se jeta à son cou et le baisa. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Nakomba tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Tokokende na mokanda na biso ya Romain. Tokokende na mokanda na biso ya Romain 12 17 à 21. Ne rendez pas personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère, car il est écrit, en moi la vengeance, en moi la rétribution, dit le Seigneur. Mais si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire.
Car en agissant ainsi, ce sont des charbons ardents que tu amasseras sur sa tête. Ne te laissez pas vaincre par les mal, mais surmonter le mal par les biens. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Pona koyanula mkanda na biso, tokosenga po libondeli. Tobondela. Na komba tata ya mwana pe tata mulimo santo nzambe na biso papa simo kimbantenga. Ya solo nzambe na biso tozali liboso na yo na bana na yo. Ngai papa Josué na telemi liboso ya basantu na yo ya basava na yo batetula ndenge na ndenge mpona koloba liloba na yo. Tika ete mai nyonso tokoloba na esika oyo euti epai ngai te kasi euti epai yo. Utilize ngai lokola instrument saint yo moko lobela kati na ngai papa simo kibanga. Tika ete opesa biso marto ya molimo miso ya molimo pamba te soki toza marto ya molimo te nyonso tokoloka ekota na droite ekota na gauche. Kasi opesa biso marto ya molimo oyo tokoyoka tokogarde yango mpo kesalisa biso bomoi na biso mpo ke mokolo suka tobika na komba tata ya mwana teta molimo santu. Amen. Papa mama kimbangise lokola komisana na linguma na biso tobandaki na loyembo na biso ya bayuda ou psaume de David. Na kati na psaume de David ya lelo tozwaki chapitre 34 verset 2 jusqu'à 4 ezali koyebisa biso je bénirai l'Éternel à tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. David azali koyebisa akolouer nzambe na ye akoyembela nzambe na ye louange ou bien komba nzambe ekobima na monoko na ye te. À chaque moment, à chaque instant, à chaque minute, il y a le mina kobanda kolouer nzambe. Komba tata nzambe ekobima na monoko na ngai te. Tata David azali koloba ndenge wana. Tata David alelo azali yo na ngai papa mama Kimbanise tozali awa. Par jour na biso combien de zembo toyembelaka tata nzambe. Par jour combien de fois toyembelaka makambo ya tata nzambe. Par jour combien de fois tofandaka tosali ba conférence sur tata nzambe ou bien tata molimo santu papa Simo Kimbanga. Mais par contre biso bandinga lelo yo par jour tolobaka nde mabe ebele koleka liloba tata nzambe. Topikaka nde ebele koleka liloba tata nzambe. Totiolaka nde ebele koleka liloba tata nzambe. Okuta esika yo nanga Kimbangise tofandi masola mabe nde tozali kobeta. Mais eza contre na papa David ndenge ayebisi biso kati ya mokanda oyo ayebisi biso ke azali kobeli nzambe oyo akobeli nzambe na vi na ye nyonso mobimba. Liloba tata nzambe ekozanga te na kati na monoko na ye. Kasi biso tosepose bakestion combien de fois biso liloba tata nzambe eza kati na monoko na biso. Ou bien combien de fois par jour biso tosambelaka na bangonga oyo bapesaki biso. Tobeyaka tata nzambe combien de fois par jour po ke tosolola na ye. Baba te kobondela ezali kosolola na tata nzambe. Ezali baere oyo papa Simo Kimbanga apesaki biso so Kimbangise monde entier. Soki ere wana ekoki tobengi ye azali mpe azali koyo tozali kosolola na ye. Ou bien baere wana ekutaka biso na baposition nini na etambole nini na bizaleli nini. Que mon âme se glorifie à l'Éternel. Que le malheureux écoute et se réjouisse. Se réjouisse. Papa David a dit que son âme n'a pas nyonso. Motema na bon mutu na nyonso mobimba. Bomutu ezali nzoto biso tolati te. Kasi oyo mutu azali kati na biso ya kondaka biso te tozali kosala mabe. Oza koyebisa biso ndenge ezali kose réjouir na liloba tata nzambe. Biso amna biso ezali kose réjouir na nini? Na makambo boko. Na makambo kati ya mokili oyo. Bien ko amna biso ezali kose réjouir. Na kati bazali koyebisa biso toselebre biso nyonso tata nzambe. Mutu na mutu ayebelele ezali dimanche. E tobimaka na bandako tozala objectif moko tokendaka
tolobaka toke liboso ya tata nzambe okumisa ye tolobaka te na ke mpo na papa te mama te amonanga jamais mais tolobaka ke tozo kokende mpo na koyoka liloba tata nzambe mpo na koyeba tata nzambe mpo na kosala misala tata nzambe mais ele biso tokomaki awa toselebraki ndenge nini liboso ya nzambe na biso tokomisaki ye ndenge nini lelo ezali mokolo moye nini oyo biso tosalaki ya malamu na kati ya banzembo na kati ya kokumisa ye oyo tozali kokumisa tata nzambe eske nzambe asepelaki na maye biso tobandaki kokumisa na moma kokumisa ye soki te tosala makasi tobanda kosepelisa tata nzambe na banzembo na biso na misala na biso tosala makasi liloba tata nzambe ezalaka na kati ya mitema na biso na milongo na biso bonzoto eleta biso mingi te kasi molimo ezala nde mingi pamba te soki bonzoto edomine biso tobanda kosala mabe nyonso na mokili moye tochange bapagani bakoma bandimi ekozala te kasi soki molimo ezali ebele ezali facile bato ya mokili bakobanda kolanda biso na biza na biso bakobi tolanda matambi ya bakimbanisi wana bazali bato ya solo bazali bato bazali kosambela tata nzambe ya solo bazali bato baza na motema na bango ezali tuto ya liboso ya tata nzambe maloba na bango ezalaka toujours ya tata nzambe akomisa tata nzambe wana nde mondimi ya solo wana nde kimangisa solo yango na papa davidi abandaki korapele biso na mokanda na ye ya psaume ya mokolo ya lelo oyo toleki na kati ya mokanda na biso ya mibeko na kati na mokanda ya mibeko mpo na biso bakimbaniste ube di commandement lelo oyo ekomi lokola récitation ya le corbeau et le renard partout tozali kokende bazali kotalela biso mibeko soki na kiti matina tokoti mote ya kotalela biso mibeko na soirée mibeko sacrifice ya vendredi mibeko basacrifice ya biso ya bakuku mpe ya bakorali mibeko batalelaka biso mpo na nini pamba te ezali savon oyo tozali kosukula nyonso tosali mabe tosesouvenir tokimi mbangu toki kotuka epai ya bakonzi ya lingomba mpe bambuta ya lingomba soki ezalaki mabe oyo etali ndeko na ngai nake liboso ya ndeko ngai kofukama kosambela mpe kosenga ye bolimbisi mais eloko moko ekamisaka ngai komona biso bato tozali kotanga mibeko ube biso bato tozali kotanga biso mibeko oyo mibeko ezali korekomande biso ezali ndenge wana biso tozali kosala te soki tozali kotosa mibeko te papa mama kimangise toyeba ndenge kokota na biso na lola ekozala pasi mpo na nini biso tozali bana ya mibeko papa apesaki biso mibeko kasi kotosa na biso tozali kotosa yango te de même aussi na lola mpe tokokota te na kembo ya tata jangenda kutima mpe na mbongisa biso tokokota te mpo na nini tozali kotosa te lelo oyo mpo na mabe na biso tozali kosala ekwantame jusque 3e na 4e génération na biso na kati na mabe wana toyebi mibeko bapesaki bana Israel bapesaki tata Moïse apesa bana Israel mpo na nini eza mpisi ekoko na bango Abraham asalaki lisumu me bakotaki bowumbu apre komema na bango na bowumbu nde bayaki kopesa bango mibeko lelo biso ya Jérusalem kolobaki tozali bafotokopi ya bana Israel soki tozali fotokopi donc original ezalaki soki original ezalaki batosaki combien de personnes bakotaki na biso fotokopi tokokota boni mais biso lelo toza fotokopi corrigé pamba te baoyo bakwayaki na nzete na ntongo bapesi biso mayeba tozali na pokwa ndenge tokomata na nzete wana mais tala sikoyo ndenge tozali kotosa mibeko na kati ya mokanda tata nzambe tokozwa mobeko moko kaka oyo ezali koyebisa biso tata nzambe akopini 3e na 4e génération na biso
soki biso bapapa na bango bakola bango totosilibe kote soki biso tozali kosala mabe wana ekozomela bana na biso lelo bato mingi tofandi na bapapa tolie na bango topese pa peut-être na mbote na maboko peut-être na telefone tobeli tosoli na ye mais tobosali azali nzambe tomoni ke akomi mpe moti tosolaka na ye azala pire na ngai soki nakikaka epai ye nalingaka traitement na biro na ye na koti mais tobosani ke nzambe azalaka na camarade te nzambe azalaka na moninga te mokolo suka akosangele face okoregrete mingi tozali peme ya papa tozali na biloko ndenge na ndenge ya mabe tozali mpe kofingisa lingomba na biso bambuta na bandimi ndenge moko makambo ya mabe nde tozali na yango me tozali kokende liboso papa tozali kokosa papa biso nde basantu biso nde tozali boye totosi me tozali kotosa te me teba nyonso tozali kosala mabe nyonso tozali kosala na kati ya lingomba tozali kopemisa mosala tata nzambe toyeba beke troisième na 4e génération na biso bango nde bakota na punition wana punition na bango kozala makasi mpenza koleka paso biso tozali komona bango bakomona mingi koleka biso tozwa exemple moko baoyo batalaka bal ube football okomona na terrain bajoueur bazali kobeta nayebi te soki bazalaka 12 ube bazalaka 10 na terrain bazalaka ne wana mpe na goalkeeper azalaka na nsima ye azalaka na limite na ye ya kobima babimaka te me okomona kati na centre wana bajoueur bazali kobeta bale babeti soki joueur kaka moko asali erreur bakoya kobeta nde penalty na ka na bango ndenge bakoya kobeta penalty na ka na bango si longtemps goalkeeper nde moto asalaki makambo wana te akoyesaki moninga na ye te me okomona charge nyonso wana ekoya sikoyo epai ya goalkeeper soki babeti ya mabe goalkeeper asimbi yango soki babeti yake ekoti ezali kolakisa nini mabe biso tozali kosala lelo oyo bana na biso bakoya biso nde bakofuta yango nde bakozala na pasi soki biso tozali kosala ya bien wana bango mpe bakozala lifuti ya kitoko me soki tozali kosala mabe bango bakomona pasi biso tozali kokotisa bango na pasi tozali kokotisa bango na boumbu souffrance oyo bango bakozala yango ekoleka oyo biso tozali komona lelo mpo na nini na misala ya mabe oyo biso tozali yango oyo tozali kokosa liboso ya tata nzambe ke tozali bana na yo nzoka nde tozali bana ya satan papa mama kimandise totosa pour ke bagénération na biso ezala lisusu na bomu te ezala na pasi te bakota na souffrance te mais soki tolingi ke bango mpe bakota na souffrance tosala mabe tokomona ndenge tata nzambe akopinir bango soki tota na mokanda bana Israele basalaki mabe te kasi po asalaki mabe ezalaki koko na bango abraham mais tala ndenge bango bayaki kosouffrir ndenge bazali na pasi na Egypte de même aussi biso oyo tozali kosala lelo ezali mpo na 3e 4e génération na biso nzambe akopinir bango à cause ya biso tout comme nzambe akobénir bango jusqu'à la 1000e génération à cause ya oyo malamu biso oyo tozali kosala soki tozali kosala malamu nzambe akobénir bango jusqu'à la 1000e génération mais soki tozali kosala mabe akopinir bango mpo na biso tozali awa lelo mutu na mutu amitala sikoyo ndenge tozali kotambola na kati ya mibeko ya tata nzambe tozali kotambola lolenge nini tozali kotosa ube tozali kotosa te soki tozali kotosa tokontinue na kotosa soki tozali kotosa te tochange ndenge bikomama ezali koyebisa biso kotika mabe totika mabe tozala pre mikolo nyonso pour ke baoyo bakozala nsima na biso troisième 4e génération na biso tokotisa bango na boumbu te tokotisa bango na pasi te tokotisa bango na punition ya tata nzambe te wana ezalaki na kati ya mokanda na biso ya Moïse akomelaki biso na 10 commandements toleki na kati na mokanda na biso ya Dr Luka na kati ya mokanda oyo ezali mokanda na biso oyo batandelaka biso mikolo nyonso toyebi yango très bien mpe lisese oyo ezali na bato mingi basi bainterprete na façon ya ndenge na ndenge bible ezali claire ezali koyebisa biso ezali na papa moko azalaki na bana na ye mibale
bana nyonso na bazaki ba jeune bango nyonso ya mibali ndenge toyebeli ata na mboka na biso na Afrique soki omoni mwana akomi na 18 ans 20 ans koyebisa papa oyo ngai nakoli ifo nakende koyoka mwa pale na nga quelque part soki boza na ndako monene te soki boza na ndako monene parcelle monene komona peut-être papa asali bino kamwa kapale na bino na kote de même aussi mwana oyo amonaki lokola akoli papa na ye azalaki na bomengo azalaki na richesse mais bazalaki kaka mibale mwana moni epa biso baservite bazali baservante bazali ake liboso ya papa ne conseil ya papa d'après tout na moni nga nakoli il faut nga nakende esika na nga mpe koluka bopesa ngai bomengo na ngai nakende papa ya mwana boyaki te adutaki te azwaki ndamba bomengo na ye apesaki ye akende mwana kuna kendaki ake kokuta siko na bisengo mokili ake kokuta na bambiance ya ndenge na ndenge ye moko azali champion na basi ye moko na balcol ye moko na makambo na ndenge ya mabe abanda kokasaki bomengo wana ezalaka ndenge wana ekosila te mais bible eza koyebisa biso bomengo nyonso wana esilaka na yango azalaka lisusu na yango te aseretumaka komi vide mpe esika kuna kendaki mboka ya bapaya mosika moto ata moko te ayebaki eteke oyo ezalaka mwana patron te komsa toyede ye amona siko ngai na kokufa na nzala nzala ye makasi bomengo nyonso esili ake kosenga mosala na banda aza kosalela bato puke nyonso ata lifuti kuna mpe akendaki kosenga mosala tala mosala bakende kopesa ye akende kogarde bangulu abanda kopesa bango biloko kolia na grandeur ya famille azalaki na yango abandi kosepose de question nali ata biloko oyo ya mabe ya bangulu ya bana nali ata oyo mais na kati ya ye moko connaissance ezokelaki ye d'après tout nazali kosofrir boye epai tata na nga biloko nyonso ezali epai tata na nga basali bazali ebele pourkui ngai na kosofrir boye nazonga epai ya tata nakende kosenga ye bolimbisi akonsidere ngai lokola mwana na ye te kasi akonsidere ngai lokola mosali na ye tala raisonnement ekotaki na mwana wana lelo ezali biso bakimanise tozali awa papa na mama kimanise tozali awa biso tomoni lokola tokoli biso toyebi mokili satan alakisi biso bisema ya ndenge na ndenge alakisi biso elateli ya ndenge na ndenge bala moto ezali kobima butu mpe boyi tomoni lokola tokoli tozali koyoka lisusu te oyo papa eseka azali kosenga biso butu mpe moyi tozali kotosa te oyo nzambe ya biso azali koyebisa biso butu mpe moyi tolobi biso tokoli tobimi na mboka na biso toke na mboka bapaya bamosusu aza na mboka na biso me tozali kotosa te oyo nzambe aza koyebisa biso tolandi lisema mokili tala lolenge biso lelo tokomi baignorant na kati na vi na biso tozali kosala masumu kasi toyebi kosenga bolimbisi te tozali kokweya mikolo nyonso tozali kosenga bolimbisi te tozalaka na mwa oyo babengaka na swahili lokola zamiri wala kibumoto na yo moko ekota yo na kati ya motema kolobake nazalaki lisumu nakende kotubela tala mwana ya patron oyo mwana ya tata oyo bomoto ezongelaki ye olobaki nakende ba tata kofukama koyebisa ye akonsidere ka lokola mwana ye te na tata mosali na ye yo na ngai ntango tosalaka lisumu ese tokweyaka na makolo ya tata nzambe ese tozongelaka tata nzambe ube totikalaka ndenge wana papa mama kimbangisi ntango biso tosalaka lisumu tolaka kodemela na kati ya lisumu mpe tozalaka na ide ekota ya biso ya motema tozongela nzambe tokende kotubela toyebisa ye papa toza lisusu bana yo te tosali mabe limbisa biso na mabe nyonso tosali me biso wana tolobaka yango te tokonsideraka yango te tomipesaka rezo satani akosaki nga satan akosaki yo kasi nzambe apesi biso mayele
Satan kosi biso kasi Nzambe apesi biso mayele. Mayele ezali ya kozonga ya tata Nzambe kosanga bolibisi. Soki totali na mokanda tata Nzambe baza koyebisa biso soki bato na nga basimilie baye liboso na nga batube batiki mabe nga Nzambe akozanga bango. Mwana oyo akendaki quelque soit bomonga tata na ye nyonso abebisaki yango. Mais elle a zongaki, papa n'a yambaki. Pour elle a reconnaître qui m'a bien allé. Biso le reste tu reconnaître que m'a bien biso. Toujours dans ta tata Nzambe. Elle a qui collé les libosa tata na ye. Tata na yamoni ya mosika ayambiye. Mwana bandi collé na sali masumu. Na sali likolo masumu. Nayo tata ngaya na sali yo masumu. Oli misangai. Allez, connaître ma mère aïe. Biso tango to saka masumu. To reconnaître ma mère na biso. Libosa tango to saka na mère limbi sangai. Nasali mobungi, nasali masumu. Da yoksi yo soni papa simo kimbangu. O nasali zali wana yo tata simo kimbangu. O teya kibiso, lakisa kibiso. Na yoksi yo soni kati na mokili. Na zongi liboso na yo. Limbi sangai. Ezala kate. Eza na zembo moko koleki ayembaka na Swahili. Baba mimi ni kondo wako, nilipotea mbele yako, furaha ya dunia ile nidanganya. Leo mimi narudi kwako, usinitete na mwanako, acha niwe atakija kazi chako. Mwana zako eza tata na ye napungaki. Lelo na zongi yambanga lokola mosali na kati na ndako na yo. Me biso lelo toza na ndako bomengo. Ndako etonda biloko. Papa pesi biso position moke. Moi moke ata encarte. Autre baka lutu peut-être ata mabeshe kokite apesi biso. Meta mbe tozali kokima ye. Ndande tozali kokota bisengo mokili. Tande tozali kosala mabe. Pona kozonga tata Nzambe komi biso pasi. Tobandi koyoka soni. Tobandi kokufa na nzala. Soki mwana wana yokaki soni. Ayilaki kufa na nzala siko na nzalaki. Mais lokola zongi tata na ye. Tata na ye yambaki ye. Biso siko to se contrôler. Tosito. Zonga libosa tata na Nzambe na biso. Ube totira kaka kuna. Esi tosito tubeli mabe. Tosito sali. Ube tozaka na yango. Tozonga na Nzambe na biso. Papa ma Kristo zonga na Nzambe na biso. Totubela. Totika mabe. Tolanda ye. Pour que biso to mona nkembo. Papa ko boya biso te. So to tubela solo, papa ko ya biso. So to tubela solo, to kozala pepe na ye. So to tubela solo, to kozala bana na ye. Mais kasi to za kozala ironie na hypocrisie. Wana tata Nzambe akozala biso te. Wana zali mokanda na biso. Ya Luc. To kena mokanda na biso ya Paul. Oya komonaki bandeko na biso ya Rome. Na kati na mokanda oyo Paul azalaki clair mpona koyebisa biso ezali na biso. Ayebisi biso eloko nini? Ne rendez à personne le mal pour le mal. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. Tosala mabe na mabe te. Kasi tosala oyo ezali malamu. Ngai papa yo nasali yo mabe. Ngai mama te nasali yo mabe. Yo ozali ndeko na ngai kibangise. Yo ozali mwana tata Nzambe. Yo ozali mwana nkolo Yesu. Limbisa ndeko na yo. Kokangela yo motema te. Lelo tozali komona teksa biso bakibangise koloba. Ngai na papa te tokoyoka te. Kaka liwande kokabola biso. Kaka na liwande tukule tokutana. Gane tokoyoka te. Peut-être. O kuta tina bande mosusu abota bi makila moko. Basali koloba ndenge wana. Mais lelo mokateza ko bisa biso wana te. Soki ezalaki ndenge wana. Papa ya mwana wana batangi biso na mokanda ya Luc. Alinga te bisa mwana ye. Ngai na yo te na sa pesa yo mobengo esi esila. Oye lisusu akosala nini lisusu. Mais tata Nzambe mwana kimabe wana te. Tata na mwana kimabe wana ayaki koyamba ye. Biso pele zalasa ko biso tozo musama be na mabete. Biso tozali bandimi. Mutu asali yo mabe.
Kozo kusema mabete, kasi zo kusema malamu. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les autres. Koza na kimya na watu nyonso. Koza ni kama na mtu te. Mutu asali mabe, pesa merci. Asali lamu, pesa merci. Bafinga yo, pesa merci. Kutu kole sala sa kibiso so mabe tu mbata na gauche, pesa pe droite sa beta yo. Pona nini ezaba toza na kimya. Toza na bien na mtu nyonso, toza na problem te. Ya kwa kole sa kibiso ngona. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés, mais laissez agir la colère, car il est écrit à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Vengeance, nous sommes dans la colère. Oh, kuta papa mama qui mangisa basoma be obandi ko kanga ako yeba ngai. Ye abeti mwana na ngai. Ayibeni na sufura kana mwana na ngai. Ayibika na satana. Ayiboy. Tale zalila biso ba qui mangisa. Mais n'attends pas que la maman oui va battre bête va papa jalungana na papa fumambanza. Et si maman voulait battre iko kama ndenge wana. Abanda ko belo na bana na boya awa. Boya to sambela. Bana bangi basala ba bisa ko botika ndenge wana papa na bele ka ndenge wana te. Tal exemple biso to kiko landa yango. Bato mo kiwana nkama basala ki mama mulu makama mabe. Ata biloko kula banda ko pesa kutu na ba membre ya famille propre ata ko pesa la makolata. Bamanda ko pesa ete ata ndako ya pamba oyo kotongela mama mwi banda ko la na sika mabe soki mbula ebeti bango no so bisa ko ko bata na sika moko na ko moko boy maye banda ko leka mama mula zaki na tina aye ko la ta sak mais azo saki boka kama mabete de sika lingombe banda kina kama abanda ko pipsa bato wana abanda ko la bango ba milimu mabe kasi abanda kokoloba ke bino mosaki na mabe opesaka biloko kolia te bana ndako banda kolokota na ba trash bino banda kopesa ko biloko kolia te bino banda kolata sak banda kopesa elamba te abanda kozokusa bango malamu ngende ngombe zela biso bakimamisa kolanda kasi vengeance ezali ya biso te ezali ya nzambe papa wana na kati ya mokanda aliki ezali biso soki azali na motema vengeance mbela yambaki mwana na ye te soki tokontinue na mokanda alikwana na nsima bakoyebisa biso aautorizaki basani ya bakende koluka ngombe ya kitoko bapesa nano mwana bilamba alata mpe koluka ngombe ya kitoko basala fete puske mwana ya bungaki azongi mais soki biso bapapa alena bamale oyo tokoloba ke non pana yo si ozwi esili nzela nini tozali kolakisa bana na biso. Mais si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. S'il a soif, donne-lui à boire. Car en agissant des charbons ardents que tu as macéré sur sa tête. Ce qui déconne yo, attaque yo, asala yo mabe, asala anzala, pese yo kokolia, asala posa ma pese mai amela. Mais biso ngai na mama te nalia biloko na ye ngai na papa te napesa biloko ya ngai ya kolia moto afingaki ngai liboso ya bato moto asalaki ngai boye na boye te soki osali ndenge wana vengeance ezalaki ata nzambe oza kotia makala moto na motu na ye mosusu mpe basalaka ndenge wana par ignorance mosusu mpe na miso ya bato poke bamona ye azali nani poke bamona eke ayebi koloba ayebi kosala ube mosusu mpe sata akotise poke ameka kondima na ezali ndenge nini me so ozala motema monene te yo mpe okwei na lisumu bobandi ngai antukai ngai na ye kaka liwa non wana ezali biso bakimbangise te wana ezali motema na biso bakimbangise te soki ezalaki bongo mbele papa simo kimba akufaki biso te na kati ya mokili oyo ayaki aloba ngai nakufe kaka bandeko na ngai bakongo ube nakufe kaka bandeko na ngai bakongole me aye kokufa mokili mobimba kolo yesu akufeli mokili mobimba na baoyo basalaki ye mabe na ekolusu me akufelaki bakozwaki masumu na bango mpe na ndenge biso bakimasi toki tozala
nde lolenge na biso ati biso tolanda nde lokolo na biso bakimbamise tokolanda bango ya biso misato tokolanda papa Simon kimbango mamulu ezali na bango ezali nini na kati ya mokili kolo Yesu ezali nini na kati ya mokili papa Simon kimbango tozala na ye awa kimbango kiangani butu mwe bazali kofinga ye nani asia mwa papa Simon kimbango areplike nini ezali papa Simon kimbango mpona koreplike mais apesaka bango biso par contre biso bana ye toka agir akambe mpe biso borépondre te botika ezali mopepe koleka kasi biso alelo oyo non. Ne te laissez pas vaincre par le mal, mais surmonter le mal par le bien. Tozongisa mabe na malamu. Soki moto asali mabe, abukisaki eloko na yo, afingaki yo, asalaki yo mabe, ayibaki eloko na yo, limbisa ye. Papa Majose, limbisa ye. Yo nanga mpe so tosalaki mabe, tozongela tata Nzambe, tokende kosenga bolimbisi. Teme na biso nde ezalaki kozongela Nzambe na biso. Yetem na biso ata tosali mabe ya nini tozonga na liboso ya Nzambe na biso. Nzambe na biso akolimbisa biso, akotika biso te. Soki toye liboso na totubeli Nzambe na biso akolimbisa biso, akozala na biso esika moko. Mais soki totubeli te tosali mutu makasi wana mokili ememi biso toyeba kolimbisa bato papa makimangisi pour que tozala bandimi ya solo. Mondimi azali moto na alimbisaka, mondimi azali moto na kangaka kanda te, mondimi azali moto na mikolo sataka liwa tata Nzambe Bible ebimaka na mutu na yo mpe na monoko na ye te banzembo mikolo sayembaka. Mondimi azali moto akimaka masumu. Tozala bandimi ya solo toyenda tata Nzambe tozongela tata Nzambe pamba te mokano na ye komi pene. Nzambe alingi asala likambo na kati ya mokili oyo nana oyo esalema te na kati ya mokili oyo. Sikoyo soki asala biso tozala kati ya mabe tokozwa lifuti nini na mpasi tozali komona butu mpe moi. Tozongela Nzambe na biso bino baza kopesa biso bate baza kotangela biso butu mpe pour que tozongela Nzambe na biso butu moi mabe eza koleka. Tozali kolanda yango partout na barezo sosio kutu koloba te message ya bato tozali kolanda yango butu mpe moi. Message ya nyonso ezali nini tozongela Nzambe na biso tosala na bosolo. Ata soki tosalaki mabe liboso ya Nzambe na biso tozongela ye kolembisa biso, azali pre mpona kolembisa biso. Wana nde mate na biso tozali nango na mokolo lelo tosilisi bongo na kombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Sotema tomonde. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est en camp, que tu sois sanctifié, que tu règnes déjà béni, que ta volonté soit faite comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix de ce jour, pardonne-nous nos pensées, comme nous pardonnons ceux qui nous ont pensé. Ne laisse pas la tentation, mais donne du jugement, parce que toi t'appartient, le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, Fils et Saint-Esprit. Amen.